Bandeko mbote mbote. Excuse. Bisika no soboza na nanga. Na 5 continents nyonso na pesi bino mbote ya Yesu Kristo ezala na bino, na ba famille na bino, na ba projet na bino, na nyonso bokosala nzambe alola apambola bino na ba makambo nyonso ya bino ndeko bolandaka na bilili oyo afungolaka bino miso oyo alobelaka bino makambo oyo boyebaki te na oyo boyebi oyo bokoma kosala pe na bilili oyo nalobaka ntango nyonso ndeko na bino Simon Poso olobi to nzeta moselu kataki erengundu kaka mwa monene lala lulala bulu yeke bataria na pesi bino nyonso mbote nie kese na kese bato nyonso na pesi bino mbote bandeko merci vraiment na ndenge bokomelaki ngai namonaki bandeko ebele oyo surtout bata États-Unis bokomelinga bata Londres bata Allemagne bata ebele bokomelinga mpona maconcernant baémission bolanda namoni vraiment ke bolandaka nga vraiment liboso nga na banomonaki nga bia bandeko ya mosusu bazalaka vraiment trop prité mais namoni vraiment bozwaka makambo sérieux na baémission na nga nalobaka na sepeli na bon apesi d'abord merci na bandeko nyonso balobaki na ngai concernant que lisolo leo na kobeta concernant ya famille ya basi ya fali basi ya fali nana ketchup na Niki bango nyonso mibalo na bato balobi na nga mingi bandeko bo commenter trop bobengi nga trop nga moko te bangisaki ngai na ndimaki te ke boko kobenga nga ndengo wana na moneki pe bandeko misusu pe balobaki na moneki makambo na bino bolobaki na bino quand même ça va mais il y a battu qui mais vraiment on n'avait pas vraiment quand même beaucoup de profondeur te bolobi na bino bien mais na tale qui vraiment boso ko lobaka ba avantage mais ba inconvénient vraiment vous n'avez pas beaucoup parlé avec ça mais ngana yeko loba siko ngai na ko loba oyo nyonso oyo ngana moni na oya malamu oya mabe poto bongisa tozate poto kabula parce que fali na basine na bakotika la ka basina yi jamais biso ndenge ba bandaki to yeba kite biso te ko kuta kaka fali ba koma na basina yi boyebi ndenge ba bandaki na bangote yango ne selo ko mo il faut ko sala réconciliation ya malamu pona yebe fali azala malamu na basine nyonso ya mwana bandiko bokomelenga bobiote pa simo yoko koloba parce que yo loba makama ba famille ndenge ni noso ko koloba likambu ya fali te nonga ba kina bongai natala kananu na bena bonke na bena bandiko ke natala kana yeba kandeni na koloba je ne peux pas parler directement tout ça va te belete il faut otala ndeko na ndeko o azoloba po oyeba oyo koloba tena oyo ya mwana nde na banoko sela mwa muke na loba bobi na nga vérité yo muto yebi yango bi mais vérité na nga pe yango bo tsiko bolobi na nga vérité na lo yo pe na koloba na ngai na sa na nga parti prité na le na nga pe loko te o boloba ke o po ni yango na banoko kima koloba ya mususu zwini soit que prime d'activité la neli na nga bonga sala kani mais so ko ba copier pe prime d'activité ba félicito melana ezaka na ngo ba ko ya kate so ko tuna na ndenga malamu ça no problème te le basiko na ndenga tsobolo tubulu tata so so na ndenga malamu ko lobana o kozwana yo na so na nga bonga salini so ke sala ndenga malamu pienga na kozwana nga ndenge o te boyebote na ndenga bien o ko kozwana yo y a pas souci bandeko na bandi ko lobaliso na biso ya fali pupana basi na yimi bale nene na ketchup na Niki nazana likamvu bandeko omoni biso to yebi bango bien te eloko liboso ngena banda wana parce que bolinga ngana lobati boko yoka ngo pe wana biso to yebi Niki na nana na fali bango bisa to ka ba yebi makambu na bango avant wana omoni soki olingi mwasi to lingi basi na ndenge ya kozana bango il faut vérité zala eloko na sefi sabino bandeko oya ako yinanga to ya polémique te vérité na ngande yango boye ko swabino e ke swabino eloko ezo sala nana ketchup na Niki na bango mibale na ye mobali na bango fali vérité zati to bandi wana bo tu na pas si mo vérité zati ndengini parce que vérité zati ndengini po bomona makambu oyo biso makambu na bino andako ebi malibanda c'est qu'il y a quelque chose qui eza caché na kati na bango mibale nana yebi Niki te azalaka mwa safali nana yebi nana ketchup te azalaka mwa safali fala bota na Niki abota pe nana bango mibale bayeba ni kimbanda na bo sikoyo ko sala problème nini
pour comme les réseaux sociaux. Il faut retourner. Au moins, il faut poser question. Et bimeli ndengeni. Makambo po ebima nyonso yo. Mutaza source makambo nyonso. Yemo fali poupa. Donc, il faut la vérité. Soko inangai na kokamwa bino. Parce que na fingité, na soloba, selon ndenge na taleli, ndenge na yebeli libala, na yebeli mabala wana. Mutaza source likambo saka ka fali. Pour nini na lobi source parce que fali mutaza na moi dire na kata couple wana. Omoni soko za na basi mibale. Soko ningo vivre na polygamie. Polygamie na moment où tu es pour il faut zala. Ozala pe na maîtrise. Parce que biso bangala bandaka na to banoba na biso ba se belé. Ba se belé. Na ba pe ba na ba biti na ko ba. Et ça moi be économie ba économie nyonso ba za na mo pe ba papa na biso ka ba polygame. Mais pour ce que ça polygame, il faut aussi bi conséquences nango. Et ça avantage nango na ba inconvénient nango. Yo mutoko yeba ndeko ko memelango. Si pour ozala na bango bien mobali faut ça na maîtrise. Il y a des baswana, des conjoints. So qui te okosala boy. Yeba mobali il faut yeba ko maîtriser côté yo na côté. Il faut ça l'égalité. Parce que lingi ba kono sumi bali pour yo ko lingi ba ozala na des babole nde makambo. Depuis qui pomba tembe na za wande. Sukisa. Na so ko pesa toli parce que na yende poto bongisa to yeko bebisa parce que eza des choses one parce que na débat on bali soki vérité exacte bana membre ego sala kitoko parce que kuna pe bana bazali et pas nana ke soki pe bana bazali et pas pe niki bana na za pour mutute na za ko lobali kamundenge za parce que bo lobby belé na moni ba biloko bo lobby mais bo bosani ba makamsunga na yeko bakisa nani fali yende mutazal alibitre ya makambu nyonso yeso ka lobika ka cesser le feu makambu nyonso ceci c'est que et pas ya bango mibale basala mibale et loko moko boyezali moko na bango mibale na vérité zate na kata mobali na bango côté moko siko ezola kisana ndenge ke fali aza côté moko mais côté moko aza na équilibre selon ndenge na moneli parce que makambo nyonso to bima eso bimisa boye Niki na ketso eloko so bimisaka ke eloko so bomba bale sikse kaka mutu no so ifazala parce que si comme on ndenge ba ngom so basemi ba il faut fali sikwaza na bango équilibre ayi ba siko ko gérer nani azana ni nana essentiel yo bimaka ngana za mobali abuo pia fali mutu akokata match wana mutu mususu akoko matate akende. Nous, on va te parler de quoi on va l'élo team ou le ça ya. Réponse que moi on était fali mutazana moi à dire na kati. Fali mutazana moi à dire na kati parce que l'élo soto parce que yuli kamuna yo anda e ko banda c'est na global minute. Soko moni na kati afo na bino makamuna bino bimi banda ya ka suli bala malamu te. Et comme il bala provisoire. Dibala et comme il bala moko parce que les kamuna enda ko bima banda ndenge parce que osana moi sinon na ndako soki les kamwe bimi c'est qu'il y a quelque chose moko qui ne va pas na ndako parce que surtout soto tangi kota ki bombana on essaie bango sa kimbana essaye yebana na ngo ya malamu yebambanda na hote oyebi mbanda nga songolo pakala oyebi mbanda no asa niki nana ke choko ebi pepe mbanda o monike bansa esa na ngo eloko teke ya sikato to sutu ke la ke bayebani o kuna bota kana ye pa bota kana sikoto ko lubandenge ni c'est que mobali na bangonde falinde asa na mobali na kati ya basi wana na yibite parce que si vous fallait ça responsable na bangomi balé makambone ko sila parce que eloko pe lisusu na koloba na fali ezali ndenge nini omoni na kata foyer na yo moko ko lingoza na conseiller te likambo foyer na yo moko il faut yo moko gérer na mwasi na basi na yo parce que ndemo lingeli mwasi oyo niki ndemo ko lingela na ketchup soki na bango mibali moko so sentir que différence ezali mwana mama fali okozana kimia te wana ya misuba omoni kolinga kozala jalelo te batu misuba bete na ko balo baka fali te fali linga mutalo bano vérité on a solo bano eza vérité
kolanda bata ba sentiment wana te bazo ya pona basala soki ndenge nini wana bataja lelo kolanda bango te onga na solo bana ezande yo parce que bango no so baza bana na yo bango no so baza na yimi te nsonga na koloba ki boya nana bana ba ote appuyer côté boy o boya nikite yonde sibo ba ko gérer bango no so parce que bango no so ba basi na yo to mata to kita biso to yebi bango ba saka basi na yo ngana yebi na ngai te soki et comme yo aboyi nani atiki nani wana je ne peux pas entrer mais ngana yebe les salaka bongo parce que polygamie pour soko niveau ça la polygamie na nomoyo surtout sur bambongo ya biso ya keba kebo mais oko bima vraiment mutakala boko bimso mutakala parce que oko sambo ko na mbongo akala polygamie na moment de to soki eza na avantage mais be convenir na otala ndenge zala gérer siko de babor soko ebo gérer oko kufa kuna baloba kuna babenda singo ko zala côté ni yomoko yebe sigozo kende yomoko yeba sigozo ba na côté pesusu na soloba niki na telemili su niki na bandina kotani niki omoni biloko msusu koyoka kabate belete omoni soko sana kasa foyer na yo niki osala mo ndenge osana fali wana na bandina kotoa na bandina niki na kosusa pa na koketso pa na ndenge osana niki wana kaka biso ba camarade yo na ba semeki o to za ba mbela mfumbwa parce que mbela mfumbwa ko memeta na o memia na bialisha ko kata ne mfumbwa o memia place no sakati parce que to zanga frontière parce que kaka bangona bazoya ko loba na yo bangona pe ba ko mia maloba pa ya nana parce que bango so ba semeki na yo ba semeki msu yango ba benga msu ba semeki nsekwa asuka ka tui amona na place kinda mina ba semeki beaucoup bon s'appelle Kambuti hein parce que mina bozo ngabo sala côté boy bon côté na boutique la nani na bino pe suna ba camarade pe misu ne baza ko lobela ndena yoki sala nini ko sala mwana ba sentiment parce que libala on ndenge nikia za wana eza yo muto za libala camarade te mutana libala na yo bon so mtamfuya amfiya ko pe na libala wana ako ningo sala so sala ndenge ni parce que niki yo yebino bien ke nana pe kofi nani fali baza kana nana eza ngelo kasika te oya yo yebiso lisolo bo ba fingi yo nana mutu nso ba finga kaye kon ko bitungisa note niki mutu nyoso ba finga kai enoko ba finga ngote sekeze loko moko existarate linga ba fingo ba so fula yo ba monene loko bien linga ba finga na bango yo bon so ba soki ba fingi yo est-ce que na mboka mobimba yebani ba finga bango ka mutu ba yebi na ba sebeki msuba zo yela bino ba sebeki ntse kwa msuba zo yela yo wana o ba yo yebi so makamu na ba nino sala kolanda te niki ngana zo solola na yo ba benga parce que ba yebiti na ni babi parce que mo ba balobi me biso to ngito yo kayo elo muso ko kolanda yo sa mo mo ba no sa déjà sa mutaye bana mo o kino kolanda mo ka ba pambala o bi silence ba le ba silence mo ko yobuke ko mo ndele mo ba bisa silence elo ba ka kebele silence mo muso ba no ba position note so ko poso lo ba mingi ba ndo ko comprendre kali mendesa la di ko yoka bango wana te ba nini boso tika mutu na batu ba loba na bango batu na yebi to yo mo safari ba yebi na bango batu misusu ba so ya wana ko pomba wa ko mbruyo yo niki na so bisa solo batu misusu ba za wana ba za ka ba mbruyo mususu azako aza sema simoko ka ko ya wa ta désordre eza ta problème aux abino na fali ko ni ngako betela ko pepe batu mingi suma solo te eza la bino eza fali awana zemi yango eza soposo ngobo eza sekra bino ngade ya mbayi batu misoma yeba ngo pona ni na boite ba camarade malamu bazali na ya mabeba mais tala ka muntu ni lokoko loba ne pe ko zala na ye entourage no pe mususu eza mabe makasi na landi bande ko musunde ba lobi wana bo ba non eza teke bakoko yina nani soki bakopatu bakoko yina yo ndambu pe bakoko parce que jamais mo kilimu bakoko lingo niki lekina jamais onga na zo bisa yo kangai na sana ngafana psiki ya mutu te na zo lobela yo parce que ndenge na landi ba makambo ngo kolanda ba sentiment te est-ce que kolanda no sentiment te ba tu biso ba saka pona ko embrouiller batu kolanda ba sentiment wana te onga na zo soko yokelinga okozala bien na maka kolanda ba sentiment wana te ba sene ki no pe kaka wana tanga ba mu ka ba so mi makamba so ke na ngope so pa ya nana ketso ozo monte ba zo embrouiller bino nyonso hein
Makambo nana koloba azo yebela ngo ndengeni il faut pour ça la mutu ba examen de constat makambo yo msu yo lobite ndengeni bango basoke no lobela na ba miso bazo yana pona ba flatterie ba yaka koloba yo sikota ngoloba boso mona nana yo kolanda wana te ba ko bebisa bino makambo yango nenda yeko telemela likambo wana po ona yebisa yo kolanda ba influence abatu te yo talela kandi ngo so sere libala na ona mobali na yo mobali bino sa mobali moko asa déjà ebani bino ndi mutu bo gérer bino ko komi lobali mutu boso kitsa mwa kombo pe mobali na bino bo tsa siko wa omuntu aso bimana kwa mwa trala la moko aso ebisika so kente ezane bino siko basi boyeba ko gérer mobali na ata likambo il va ko maîtriser likambo ezala nde bongo na sanso na ngande na yebe ndenga na kole ndeto ba komona ba mama na biso ba papa biso ndeba likambo ko yeba tika sana basi ne mu yo ka te ba swana pona ni yene responsable oya lobi yango ne tikadi et chanchakate falinde asasko responsable ya basi mibale wana na kiti kota nanake chop na kiti pa na yo kangai excuse nanake chop to yebi yo bien atanga yo talanga malabo yebi ngape bien soko yebi soko yebi te essentiel zolanda ngabo tinde lango nanake chop omoni lo mususu ko lingato kitsa valeur no na babilo ko moko ya pambala batu bazo yebi swana batu bayo za mwa safari vanda na ni na yo wana na titre na yo vanda na ngo kolinga ko yoka batu te nana ketchup kolinga ko yoka batu te omoni ndenge pe ba semeki wana ka bazoya bango pe musu bazo ya pe ma campagne niki omonte bazo tabino désordre et l'autre zo bo mabino na kata foyer wana mobali na bino ndera za la claire fali ndeza la claire sauf fali za claire bo vanda kim parce que fali seconde mutu azana nu claire azana nu azo ba ko maîtriser ba simi balete ko soana ko discuter monite ke eso bimisa bino vuma base classe na ketchup eso bimisa bino ki to côté et lo mususo yoki o sali lokolo yoki te na ezala bien et lo mususo moni lokolo monite especially mo peli nani ki bomba na bino za sikate et ça déjà si ba uyeba na bino mais mo bali na bino ndia sala clair na bino mi balé asa nde clair na ngande na so onga na so tsona ko yoke la bato belete bazo embrouiller musuka so ba jale bazo ka ba betelo maboko soko sala bango ndeni posu ona so bano ezande bongo ezana ngo lokote ya sika mwana mama na ngai solo kasi bato miso bazo katsana o ta sa kotana na non na sa kotana na ketchup te na sa pe kota ya na nikite ngana sana katikati ngana sa Jean Baptiste na yeko bongisa nzela po kimesala na yebongo na sa te opundi parce que ba bende siko ça fali ne face à la claire na bango mibale parce que soko ça na basi mibale faut yeba ko maîtriser bolingo siko bolingo ye muso eso yeba côté na ketchup bolingo mtesa makasi ngape na yebite côté ya nikipe bolingo sa makasi to yebite yende mobali mutakokata likambu wana bo bato balika ka ba loba ka bo mutu na mutu omoni ke sana ngona tina te liana tina te fali nda za la claire falinde yimta yende mutako sala maîtrise ya likambu wana mais sala ma sala mobali zala mobali na kasa foyer parce que le kolo olingo sala na débat bord il faut pas maîtriser pe débat bord na lobi mabete oya uzongo na interprétation ba te po bino bo bimsa ba fingité eza de vérité mutu azana na kata makambu koza likambo ne saka fali yende mutazana mo adira koloba mutu mso azana likambu te basi baswana kaswana kabo ko sona bomba makambo akala ya ba deuxième république tangu wana ba mama biso ba ndoko uswani la ba ya kala ba masula kala bonimo zo msangona époque erasute siko so mutolo et comme siko yo eloko moko boye ekota na mwana na kati ya nini te no eza bongo te na yango na tsoki nana zala mo kizala kinana na yo kolinga peteke batu boye non elo mususu moni na tsele msibino présence no mutatali yo mutako pesa respect na présence na yo ite mona mos omoni déjà le kolo comme ko kitisa kombo pe ko kitezo kitati omoni leki mutu baluba na ba entourage na yo ba misope ya malamu basa ya mabe mingi bazo ya ko fula olo ba buzo ko landa ngote eza ngona tina te eza tina te nana eza na tina te mwana mama ko bebisa kombo te tika na titre na yo na ndenge na yo niki yo pe tika na titre kombo na yo na ndenge na yo boko sala bien
Parce que biso kaka bato ka mutu to mema kama kamuto ke kuna oyebite nani ke niki il faut ça la boy prouver nanabo on va prouver ndenge ni a prouver na ndenge ni mutu na mutu sana ndenge nana sana periode na ye azana nini na nini azana ngai ya tondolo nani niki azana ngai ya paka mutu na mutu gérer paka azo gérer ngai na ye yo zo gérer ngai ya paka pona bana classe ozo sunga bango pona ngana zo gérer ngai ya basa zemi nazo nini nazo sunga yi mutu na mutu azana époque na ya zo renye yo renye na nini na kota basa zemi ndongo zo sunga bango na nini na nini kuna tondolo ngana zo sunga kote na paka pona bana ya classe mutu zo gérer ngai na ye siko to welela nini hein eza ngelo moko teke boloba belé na moneki ba makambo belé wana bana membre eza nini te mutu azana suksa makambo eza ndeko na biso fali pupa fali de siko mtanga tsa bango désordre yende ka mtazana mwandiwa po fali soka kati likambo to tika koloba biso nyos ngai po siko bengi ka bobio pasi ngolo nga selo ngai mutazana suksa likambo ne sa fali ye mtazana mwandipo a gérer de babord na ye yo le bi bangale de babole yango wada zala clair na bango c'est que pas na bango mutu moka somona ke bolingo moko eza ya kokita muso amoni ka zo renier yango na ndezo tsa dezo nzoka na kata ya kolinga basimi ba il faut ça na maîtrise kolinga te on a qui ça kolinga bango boye yo kende kanga na bango bongo soki kanga moko santi kolinga ke mi me ressemble oko sambo ko mona pe ki sakati ke bima kote wana yebe muninga na kolinga sala bongo anga police équipe te yango wana to saka pe mwana ba biloko mususu ba reconnaissance na makambo ebele na le bienfait ya batu pe mingi ko sala pe mwa reconnaissance na likambo obite na ko sala likambo te parce que sona sali botala boye ko sa il faut sa reconnaissance na makambo mususu o te na ko sala po ya mse ko déranger bango couple na ngami bale aussi ça parce que bana bango no so ba bota mutaza azana mwana tesa bango no so bana kombo ya yo ipupa bongo siko to boya nani to tika na ba sebe ki ndemo tika pe ko tsa désordre so ba personne bon lié lo ke ino si pendant que no lo ba suboy bozongi su mote bozo tsa désordre désordre pesa sous côté quand il y a famille il y a fallu on a tout désordre bozo tsa désordre na so wana no so basi na bino yemo ko lo babora no belo te bino ndeka bozo pota o mote bozo sana bino bozo lo yemo ko lo babora no belo c'est ka zo gérer bango na ndenge na bango mais fali nde mutu soka lobika bana membre fali mutu sana mo a dire na couple wana ce qui fallait lobité to tika la kabulu yeke la bataria to tika parce que bango ndo so mutu mwana muki azati na moni bango ndo so batalubakini bazali to sito koliko bataria batakana biso nyoso parce que so boti muninga mwana o ko mi mama o ko mi lubakini bon ça so mwana muke yo papa po boto ko mi lubaki biso nyoso batakana bataria muta mwana muke azate na kati ya communauté biso ndo tomika mais il faut gérer kaka fali ne mutazana suksa makambu nyoso mutaboy mutame la biso bazingi sangi tende na landeki bina te fali mutazana mwa dirwa yetle mutu akokitisa makambu wana biso to sala biso ka pesi biso ka sujet to sala en conclusion exact na lié fali il faut ça na mwa dira koloba parce que batu biso ba loba te ba bako kalsote jamais ngana zoloba oyo ngana moni makambo nyoso zoleka fali ne fa maîtriser bango nyoso bako nyoso basa basi na yo siko boko boya nani kotika yo nde muto sana vérité ya bango mibali wana parce que mundinga wana tsoki alobi boye ezo bimandeni parce que ngato sana kata ndako makambo na biso soke bimili banda c'est que ça quelque chose moko ezo simba te na kati parce que na soka monika libala boko mo swani libala makambo ezo bima libala bande ke koma libala moko ya keba nyoka lala libala malonga lisusu oyo na lobby ezande bongo bongo fali mutaza resu azana source makambu nyoswa yeso ka lobby il y aura pas problème yeso ka lobby kaka ko maîtriser basi ne mibali wana eza longo te eloko biso to lobaka banda tongo tipo kwa te to lobi kaka pona essentiel ka nde bobenga ngai oyo lobaki selo nde nga selo na ngai mutazana azana koza makambo so sa fali pupa abima mobali na kati na bango mibali
aza la clair na bango mibale parce que bango mibale siko bazo tsela bango ba dezo yende siko mtayebi makambo parce que ekokoza alingaka nana mingi toyebi te alingaka pe nikimi bango mibale ka ye kaka mobali mutu akoloba bango yende mobali mutu akomaîtriser basi na ye aza na bana bango nyonso tukuna ye moko yebi ndenge adivisaka mikolo ye moko kaka mutu ayebi yango bana mambo mutu akomata kita na likambo ya solo na lisolo oyo afali ezaka fali ye moko abota courage ndenge kaka yembaka ndenge alobaka ndenge bazalaka abota courage azongisa malamu na kati ya kimia na bango mibale soki te lola bulu yeke rie tika leloko ezala te to lelo sona ndonge ekoma lokola linyoko batika na banani bachasser nena koliango ekauki na buzoba yango fali pupa mtana sukisa makambo nyonso abota courage abongisa makambo yango nanga na yeki pona yebisa bino conclusion nanga eza nango te pona eza siko conséquence ya ba polémique banini ona sala base bele mibale polygamie conséquence nango yango ete ya bino botunenga polygamie conséquence nango yango eza na malamu nango batupe balingana na pekisi polygamie te yo mo mto yeba siko nde okomemela ngo yo kasi ba papa miso ba memaka ngo bona miso ba kufa ba age avant pona ni elekele ye muta kufa avant bo akoki stoka te atika bana ba kufa ba age ba 30 tala ba papa ngo ba polygamie wana ba kufa ba age ni ye balinga ba 50 rare omona ba 40 ba 30 ba makambo elekaka ngo belo gérer 4 bord 3 bord siko biso be bana to koti nango yo mo kam to yeba ndoko mema de ba bord na yo soko mi po bangala pe balingana bango ekolo nyonso na ko tantika bangala ba iluba bana bango nyonso babala na bango ka polygame basala bango soko ngo bana polygame yo mo ko yeba ka ko gérer ngo pika pe pene ça na avantage bango na de ba bo mais soko ça no avantage yo mo ko maîtriser o ko sala bouiller côté ba benda côté ba loba bino ka mutu boko yeba eba ndeko na sens wana ngana yeki kapona ebisa bino ke cause ya makambu nyonso ezali fali pupa yeka mutu akoloba momo na kati ya foyer na ye makambu nyonso ebongi bandeko pona buto lelo ngana suki wana oyo akosepela atali mebo panzango pona esunga pe batebele po bosenga ngai yango wana mutazana cause makambu nyonso ezaka fali pupa pona buto lelo botika malamu kimia na Yesu Kristo ezala na bino soki Yesu aye samedi te tokomonana butu malamu bonsoir.